grand plaisir pour moi d'être encore, parce que ça sera pour une deuxième fois, hein, sur le même plateau que ces grands messieurs. Donc on est là et on fera l'essentiel pour vous informer. Et voilà, nous avons déjà commencé, Sankara, lelo toyambi yo na émission Tolobela. Boni d'abord santé? Ouais, en tout cas, merci na remercier bino parce que omoni na ndenge mabe te, faut ozwa bainformation na source sûre. Déjà ntango nayambi bino, boyambi nga, en tout cas esali plaisir mpona surtout bato bazolanda, peut-être baza na besoin mpe bayeba ye mosu nouvelle orchestre ye mosu makambo ebele. En tout cas, santé ya ngai mona moto eza nango, c'est bon. Santé awera mpe kitoko makasi. Eloko nazoregretter mpo azokomaka de plus en plus beau gars, nayebisi mampata apekisa ye. En tout cas, santé orchestre, en tout cas, rien à voir. Donc nde toza boye na minute oyo, Wenge Musica Maison Mère tozo répéter tous les mardis, mercredi, jeudi. Donc wana ezali barépétition toza nango. Après, nde toza boye na minute oyo, tozo préparer 7 jours de la semaine, parce que à part koya ya Jésus, bato bazozela nde 7 jours de la semaine, ndenge Werrason le roi de la forêt asalaki Bwisa Mpipa, asala nini, batechno malewa, asala basolola bien, asala baintervention rapide, asala babiloko nyonso eza ebele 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 ebele. Mais lelo na minute oyo, en tout cas, bato bazocomprendre te, babi me ndenge nini Werrason le roi de la forêt, eloko yango ezolobama mokili mobimba. Oui, bien sûr, ezolobama mokili mobimba parce que musique na biso nde toza boye, toza na problème oyo, musique eza stationné. Nde naloba yango ke kopesa bato 500 artiste ya Congo, opesi bango mpena production, bino naa na besoin bosala, boenregistre disque mo boya nango, bayelo 500 rumba, parce que tokoka na style moko oyo bato tu bakomobeta na Congo, nde uniforme mwa matanga so moto akufi bolata bleu. Mais Werrason aye sikoyo mpona atraiter musique congolaise. Il faut traiter musique congolaise kasi musique congolaise eza malade. Traiter, s'il vous plaît, traiter yango dans quel sens? Parce que banda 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 toyeba Werrason, traitement esalema te. Banda traitement ka lelo, comment? Azotraiter musique congolaise parce que lelo na minute oso olandi bien, nayebi te, ma sœur, so okendaka boîte momona banda babanda kobeta banigérien, banda bokotaki ti bokobima. Donc mpo babeta congolais komena na aire ya repêchage, soit client kosenga, soit mosu mutu mo apemaki, me ndenge nini baobeta nani oyo te? Mais nigérien ye, ivoirien de ayaki na bacoupe décalé. Mais ntango nigérien ye koya, faut tosala nini? Tochange musique, parce que so olandi bien, bango baobetaka bafolklore na biso, bafolklore na biso bazomélange, bazoyiba biso tututu. Tomonako baivoirien batia kutu na lingala na kati. Mais Werrason atali abi te, nabeta na techno malewa. Techno malewa ebuja ya kosakana te, kota. Donc ti bato tu basepela nani yango abina bibibi te, biberon eye kolongwa wana. Werrason aye kosala featuring avec l'enfant Bloc Cadena oyo lelo na minute oyo Bloc Cadena ekanga masolo. Ozomona ke so olandi babiloko tu nabeteli oyo eza na ba rythme ya musique oyo te ke chéri soki ndifi banga litoi te, monotoni. Ake abimisa musique congolaise na ghetto, abanda kobeta l'époque Waka Waka. Nayebi te so boyeba ye nzembo wana: "Tu m'as fait dire que tu vas me marier et m'a abandonné." Décalé na ebimai te. Mais lelo na minute oyo, bamusique yango ekomobeta, ezaka bamusique oyo Werrason na ndenge ya recherche yango atali ya bino na traité musique congolaise, parce que musique congolaise eza na comment il faut koréanimer yango, il faut kotraiter yango par rapport musique eza malade. So otandi bien na génération ya mikolo na lelo, so okangi miso kotala miso, moto abimisi disque ya sika momo nde bana okemba obeta. Donc ekomi plagie, eza trop ke bobeti misiki mwa misu ya mamu eloko nini okoluka, mais batiango na voix misu ya misie mwa ya jeune ya lelo. Yango moni Werrason abi atraité musique congolaise. Alors Sankara, je crois que là c'est bien dit, hein, c'est bien dit. Normalement, on est un peu plus violent et un peu plus direct envers eux, parce que généralement la TV mikolo et puis là site internet yo toujours faire face et puis battre ton plein. Est-ce que, n'est-ce pas, et ozala faux fuyante eloko wana? Donc on dirait sentir quelque part baisse ekoti, mabe mo ekoti. Bon, to s'appuyer na musique moko ebando senga biso mpenza mosala mingi te, kosenga mpe biso bamusicien mingi te, parce que déjà toi-même na bachaîne mosusu ya télévision banda olobake bamusicien badécevoir orchestre, batikeli bango temps, babeti te. Alors Wera obeta ye moko parce que aza le roi de la forêt? Non, même pas. Werrason, so olandi bien nde tolobake, okozwa musicien mo ata na Bujumbura, soki tie na aéroport ya Njili, abi aluka orchestre moko elobi ayebana, azwa vie, azala stable, bameme mbala mo na ndako ya Wera, bakomeme pa musicien mosusu ya Congo te. Donc cela veut dire Werrason Akabaka banzembo, nayebi te so fondation susu asala eza makambo banzembo na kati. Soki otali banda banda kopesa à l'époque apesi Ferre Vita Imana, oyoka nzembo wana. Donc afuli Ferre chair de poule, voilà comment tu as grandi, ta ta ta, akenango intervention rapide. Mais ntango apesi ba Vita Imana, aye koya apesi apesi Héritier banzembo ebele, apesi babindombe banzembo, apesa ba Serge Mabiala. Donc aza mutu, bref, ti lelo omonaka apesi banicodème banzembo, apesi baakeli baye. Donc epai ya Wera aza ke apesaka no misie chance, parce que misie lelo na mito toza na droit d'auteur te na Congo. Misie aliaka na nzembo, aliaka na libanga. Ntango abwaka eviene mwa arigini, ntango akende oluka evi ayoka ye libanga aolibere. Mais ntango misie azosia bandembo ta ovivre nde yamoni Wera son roi la forêt asalaki no atya apesa bango banzembo. Apesaki eloko tosalaki ya Ingeta, ezaki Ingeta esalami. Ntango Ingeta esalami, bamisie bazwi banzembo, baeboalo te, batie batade, bato tu base retrouve. Siko oyo tout ce qui est promotion eza su moto apesaki yo te, ekomi sikoyo ke bino bosala effort. Donc cela veut dire yango mona leka na TV nga, mais comment bino Wera apesi bino banzembo, bosala effort moko te na TV, boza absent neti boye na minute oyo ozomona ke bozolekaleka te, toke mpe baville bozoya mpe te. Ezalaki par rapport ya kosala bango remarque, réveillez-vous na ndenge ya mabe te. Réveillez-vous oyo esuscité makambo ebele ebele. On dit que actuellement tu es le remplaçant d'Héritier. Pourquoi? Parce que Héritier Watanabe, nasepeli kutango ntangi komole esuscité makanisi olangi yango, parce que avant c'était Héritier nde banda ofunda trop, banda ofunde trop, biso okendaka mpo na ye, acréela biso problème, bino bodefendaka ye surtout vie et tout consort. Aujourd'hui ce n'est plus Héritier, c'est Sankara qui vient, parce que vous avez accusé na liste ya bato wana. Yango toye po to écoute no tosola. Donc sadi bato mosusu baza lésé parce que yo arrivaka ya kotiaka bato mosusu mal à l'aise ndeti na badire lokwa wana. Yo oyebi na ndenge mabe te, mais moto aperception nango, amoni yango na ndenge na ye, ntango mosusu efaire révolter. Ntango oza artiste, un artiste ndenge aza wana, aza motu, faut ozala présent na makambo tu. Donc cela veut dire faut ozala présent na média, faut ozala présent na succès, faut ozala présent na tout ce qui est actualité ya yo moko, hein? Artistiquement okozala jamais absent. Donc ntango nga na ye namoni ke oh, na minute oyo yo bapesa yo nzembo mpena mobimba, nzembo yango okosola ata na bapire vieno ta bar, okosola na ba DJ te, okosola ata na bana quartier na bino te, ata na batante na bino, ata na TV ke no promotion eloko moko boye, barégisseur bazalaka. Nafingi mutu te, po œuvre wana osali eza ya nani? Mokolo olongwa, obetango na orchestre na yo ti mise so alongwe lelo, zwa neti bamise nyonso oyeba balongwa. So exemple Ferre anga abeta concert ne so abeti Vita Ima, est ce que biso moto obeta ngo na maison mère? Sûrement yeni famille. Donc yango na obeke no artiste fa azala motu oyo ntango osali œuvre no, oyebango ke œuvre wana eza à vie. Américain mosu azala mosu asalaka nzembo moko ti akufi, ozo comprendre. Yango moni ke ntango nalobi ke no na minute obolamuka ezosenga boye, eza teke nafingi mutu. Donc et puis ngai nakozala na te mpo ya mosusu naya na mbete bato na kati ya orchestre. Non, Sankara de Kunta aza motu azosala marketing ya Werason et puis naosala marketing ya maison mère. Premièrement ngai na privé et puis à part que privé naza artiste oyo leo na minute oyo Sankara de Kunta so bandi olanda bien na ndenge ya idéologie. Ntango nasali disque Grand Prêtre Bolole, bana poto bauti poto babandi otonga, bazwi conscience mpo na expliquer ya bango. Ntango Sankara de Kunta nakutana ba Zidane, ba Roberto Carlos, bakoma na Google un journaliste congolais, donc bayebi kutu te ke Sankara soni. Donc quelque part lelo Zidane entraîneur ya Real, mais nalobisa ye lingala, bana Kongo mbote na bino. Donc naza motu ozosentir ke na ndenge makambo ebele. Donc tozali wana mpona kosoutenir surtout Werason le roi de la forêt et puis maison mère biso tobandi yango. Monaka so mission ozolala, balamusi yo, Wera aloba ti petit frère lamuka, eza nango na ndenge mabe te. So vieno bino ayo olamusi oyo mosusu foke mosala. Sankara, bon, pour moi c'est la première fois na sala émission. En tout cas on a découvrir ma biloko mosusu oyo ezo passer nga dans la tête. Parlons de Sankara artiste. Lelo oza na maison mère, ozalaka déjà na maison mère depuis Si si. pendant un moment, osala mpe mwa biloko na yo moko boye. Ndenge otoloba sikoyo, qu'est-ce qui se passe? Osala yango susu te et en plus tu es qui réellement na kati ya maison mère? Ouais, en tout cas, wana eza question faut batuna na examen d'état. Sankara, il est qui dans maison mère? Ba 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 répondre ba parce que eza question mo eza na culture générale. Au moins leo na ndenge mabe te, Sankara de Kunta. Nasala style moko mare lelo na Congo. Omonaka Sankara ya opposition azali, Sankara ya majorité azali, Sankara ya mosusu ya pasteur moko azali. Donc napesa ba jeune espoir ke okozala na volonté otanga mosusu minerval na famille, ba parents bana moyen te. Donc ko se croiser les doigts te, manifester courage. Donc Sankara Dekunta ya synonyme ya bacourage oyo ndenge ozomonaka mwana mwa efe, mwana nguba, mwana cirage, mwa nini, eyelakisa ke soki abimi, ntango azonga, nzongo etombwa mama chez bango, famille mpe lie. Biso bandi olesa bapale na baage nini, tobandi osala makambo na baage nini. Lelo nga na mwana suka na mema bato combien na bapoto, j'ai mes ngulu à moi et des codes de port, ozo comprendre? Mais lelo na ndenge ya mabe te, Sankara Dekunta aza moto oyo na chassa chômage na mboka oyo. Tala babato tout, même na virus na tia, même na presse omona moto azaloba ni normal, mais kisankara ekoti tunanga liloba, mais napesi bato misala. Mais napesa mosala te ke ezala na ndenge moko ya impolitesse, ezala na ndenge ya normal, zwa normal. Mais na ndenge sur le plan musique, biso basankara Dekuta na artiste oyo na bandi depuis kala. Ta tobeta à l'époque, omoni ndako lupango oyo toza oyo, oyo elandi, tobetanga masanga baFally Ipupa à l'époque. Ewango toyebi kutu te ko akoma Fally, akoma Sankara. Mais ntango miziki eyo osalaki ye, Fally Ipupa akoma lelo star mondial planétaire na ndenge na ye. Sankara Dekuta nasalaki nga bi te, nasala no disque, bato bayesinga eh, Sankara bandi liboma ye, disque osala oyemba nini? Donc eza noka ozwa disque moko boye, okota studio, abandika yo osakala Wera, yo sakalaka na Wera, okomona selo bato. Mais ntango baye bamoni mpena toyembi bagrand prêtre abolole, tobandi opesa baconseil na masa nanga Blaise Elema, bato babia te baza mystique. Toye na comédie musicale, topesa conseil, mais côté mosusu todindi na potopoto, côté mosusu tobeti shit, moto aseki, moto atire mpe mwa conseil. Donc eza biso to tokosala eloko moko te na Congo. Comédie musicale eza riche, mais lelo na Congo eza négligé. Bon, lelo sikoyo na minute oyo nazo préparé, parce que naza na studio, nazobeta dia nzembo mona opesa conseil. Premier chant nazobeta bibotabota. Pourquoi bajeune lelo bazobota trop? Soki alangwe bakobota, ozomona. Donc bana baa bajoue te, yango mona nazoexpliquer yo moko oza charge na pala bato moko boye baja mosu olala na salon, mais oye su na osente susu. Donc charge aye na charge chargeur. Donc yango moni nazotala sikoyo ndeni ezali, et puis nazoexpliquer bato nde nini bana mwa mike bakomobima na bapapa mibimba, papa bato mpe azobenge bébé. Zwa sikoyo na si na droit de naissance, papa bato mpena ya voisin okobenge bébé na ta réel, bakobeta mabe. Ozo comprendre? Obenge moshu, papa bato akomi ndunda. Donc tout wana eza babiloko oyo comédie na koyemba. Donc eza na kati na nzembo mo histoire mona aza nango mwana ya mbanda, ocomprendre? Mwana ya mbanda, mobali ya bato abotaki déjà. Ntango aye apesi mpe ayebi soki nabota obi obokola mwana bato. Après ntango okotika na libala, mwana akomi ndoki, okomi obengana mwana. Donc eza baconseil. C'est pour quand déjà? Donc nde na boye nazozela lokuta mabe te. Première eloko nasalaki na registre na sisa presque biloko tout, mais ekosalaka studio oyo nga nasalaki, nayebi te motu ni akendaki, biloko to elimwa na kamwa makasi. Mais sikoyo nde na minute nazobeta yango, puis naobetela mwa popori wana nakotiaka tous les artistes oyo boyebi baregnaka, nakozwa biloko na bango ndambu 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 ndambu. Si ebanda pene eyume moto ebanda. Ah, alors, Sankara, question moi na mutu, je crois que pour ceux ici batuno, ça sera encore mbala mosusu batuno yango. Tu ne sens pas que Sankara mosala osala eza bien, mais à 40 ans, 50 ans, et oza sous kilo te? Bon, so yo oza na vision mosusu autre que te, eza nango kilo, parce que toko tokoaméliorer kaka, topesa yango face mosusu, comprendre? Lelo na minute oyo, kala dactylo eyalaki, mais lelo ordinateur moto ekoma. Donc po comprendre que monde ekomi na vitesse mosusu, Sankara de Kunta tozocontinue kaka ye mosusu na ntango wana na oya na idéologie mosusu, toye nango su na ndenge mosusu. Donc ezaka nde nakoloba ye mosusu dans 40 ans, bomoni teki journalisme ezala ye mosusu olongwa journaliste, okoma ye mosusu ministre information, ye mosusu mpe okokoma professeur, ye mosusu okozala mpe ye mosusu directeur na chaîne moko boye. Donc tokoaméliorer kaka, mais Sankara de Kuta eza mosala mo eza mabe te, eza eloko moko déjà nalakisa bato ke fo ozala na courage na vie. Voilà. Ouais. Alors, s'il faut analyser pendant tous ces temps, Sankara Sali, l'orchestre Maison Mère, le travail que toi-même tu as abattu, sur les talents, ce qui est talent, sincèrement parlant, des Maison Mère, sincèrement parlant, otali na caméra bisa bato wana, yo ozomona ngo ndenge? Omoni yango ndenge, c'est-à-dire moi, analyse to constat to Na ndenge nini? Na sens opozela yango eza mpe na clair te. Justement, nabi Maison Mère DP ezalaki ntina lelo, le travail que toi tu as battu, ndenge yo otalela yango, parce que yango wana ndenge olingelaki to? Ouais, en tout cas, Werrason, chapeau. Parce que à chaque fois, Wera, omoni Wera aza moto oyo bien ya artiste oyo nga na soutenir, aza moto ayoka. Wera même yo, même ma sœur, so oye se non non, excusez, prise fa to causer. Afanda so pe remarque, azwi remarque. Aya obeta mpe lisolo, mais omoni te ke sœur wana aloba boye boye, to change nanu mpo ezala boye boye. Mais baartiste mosusu oyo oyebisa be e ta pecho yo mama musique, donc oza kopa. Donc différence yango wana, moni ke Wera, en tout cas ndenge biso tosoutenir eloko na ndenge lelo eza, en tout cas nayebi ke évolution eza makasi. Et puis Wera so na moto ayokaka ntango boyoka 7 jours de la semaine, en tout cas lokuta mabe te, bomona biso sikoyo Sankara olobaloba trop, mais ntango boyoka 7 jours de la semaine, ekochange badonnées ebele ya musique congolaise. Et puis ebele oyo ekuta bango na bastudio bakochange, oyo mpe deya babimisaki na badisque esimbi na bo esimbi te, nayebi ke bakos'inspire lisusu makasi, parce que omoni na musique faut toya na innovation. So musique tokomi stationné, elongwe musique. Lelo na minute oyo baswede ezalaka susu te, mais oyebi ke swede eza vraie musique. Oyebi ke rap lelo ekomi mpe komwa komata dimi par rapport ya ndenge kala ezalaki. Bato omonaka Janspil, elongwa kuna Janspil, mais lelo rap ye, lelo ba UPA baye lelo. Donc musique il faut ezala mpena monene. Musique kaka bamission oyebi te ke 4 5 nde muziki. Musique mosusu okebina na selemba, bapeti mo babeta yo mofandi obi te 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 te, pardon. Donc eza faut nde mpe bino oza bapanzisa yango, bokende yango normal. Omoni neti bino bosala boulot na bino, ta genre question otuna, ta genre masere otuna, boza posé. Mais zwa bato mosusu, omonake bachroniqueur mosusu ekomi mpena do so afandi kaka boye, obike mikolo bampiaka te, nakomi nanga journaliste. Bango siko bakomofingisa bino, déontologie ekomi olongwa na mosala na bino. Donc bato bakomi lokola bamusicien, motu moko aye bino boza fo kozala au milieu du village. Omoni yo totuna selon moto aza comprendre, ser aotuna question bongo bocomprendre ki professionnalisme, mais ebele baye babebiseli bino mpe mosala. Sikoyo moto mosusu tofanda batuna ndeni ozomona avenir aki journaliste mosu ya bainternet, moto amona mosala natala biloko wana te, bobebisi yango. Nzoka bino bosala mosala na bino bien. Donc c'est pareil ke biso mpe nde toza boye. Nayebi ke Werrason roi de la forêt, en tout cas évolution eza makasi. Et puis en tout cas na félicité par rapport ndenge vision na nga pene ezalaki, nayaki na besoin tokóma na niveau tokómi na 7 jours de la semaine. Ntango boyoka yango, bocomprendre. Voilà, alors je crois qu'on va pas chuter, mais sûrement décoller un tout petit peu, vu que Ouais, la oui, question. Ouais. Oui, j'aimerais ajouter une petite question. Etinga moi, moi trouble na mutu. Sankara, na kati ya Maison Mère. Bato benga wana porte-parole. Nyonso. Nyonso. Porte-parole ya Nyonso. Omoni ngai, omoni nga, ma sœur, tant toke Bercy, tokóma spectacle déjà, biso moto toprépare spectacle ere wana la colline, toya boye, tobina spectacle. So tie cassette ya Bercy, omona ngai na obina na Bercy. Bozwa mondele mo mosu akotaki na ayebi ne makambo ya Kongo te, ntango amona ye nga kuna, abenganga porte parole. Oui, c'est danseur. Abenganga non, c'est un danseur. Toye kobeta na Zénith, Charletine, tobeti Zénith, tobeti Cirque Royal, baconcert wana tout. Soko bandi obeta, omona baspectacle mosusu nasala, donc rien à voir. Donc nga nabinaka, naza moto mpe naki porte parole lelo na ndenge ya mabe te. Nazali so toye na Greco, nazali, naza artiste oyo ezaki lelo na minute oyo naza mpe na kati ya disque. Et puis naso moto ya maboke nde ozomona vi na nga mpe eza théâtre, ozokompa. Donc okutanga mpe mosuku so bapienga rôle mo boye na bandi théâtre, so mpe sali ya mosuku Esankara de Kunta nde baza baoluka serveur moko boye eza kopa lar na koti. Donc biso toya bato tobukana te, toya na monde, ça dépend. Donc bato omona mpena totuni ye ososaka combien, nalataka 42, mais na bandi oyo biso nalataka ça dépend o te, mpo 45 mo eza tout justement likolo na nga, mpo nayebi ke so nazwi 45 wana nateki yango nakosomba 42. Vraiment. Donc eza ndenge wana. Donc eza ndenge wana. Donc yango moni ke en tout cas na boulot na Wenge naza na rôle te. Donc nga naza privé oyo lelo na minute tokenda Hollywood kozwa trophée. À l'époque tokenda ngai, Werrason, Héritier, tobina. Nayebisi yo spectacle wana ezalaki danger. Talaka Wera na kati, Héritier boye, nga boye, biso 3 bo. Sikoyo moto azalaki na kati ya Hollywood afandaki wana, obengaka porte parole. Mais selon barumeur, babi Sankara azala difficile à maîtriser na maison, mais du fait koza partout, ndongo lobby, porte-parole, danseur, tout ça, ojouer barôle ebele na kati ya maison mère, mais babi ozalaka vraiment difficile à gérer, difficile à maîtriser. On sait pas pourquoi. Non, la suspension te par rapport à difficulté wana ou bien? Bon, ngai na maison mère déjà, naza mutu naza na kati ya maison mère te ke neti musicien, neti mutu normal, rien. Ngai aza privé, donc rien à voir na makambo ya oyo etali mosusu, basuspension ya baorchestre, administration orchestre. Donc ngai naza na makambo ya baadministration te. Donc lelo na minute oyo, mpo moto omaîtrise ngai, il faut ozala Werrason, roi de la forêt, mpo banda mosu omaîtrise nga. Même so musicien moko boye, ta biso obandai na 2000, tobandai na 97, tobandaki ya mosu à l'époque, ozalaki no te. Oyo kota mosu na 2012, oyo omaîtrise nga na nini? Nde ozala na minute oyo, excuse nga, même su copain na yo mo ayebi yo bien, vinaki: "Ah chéri, ndenge afashe boye, sombelaka yaourt, sombelaka yaourt." Mosu ayebiki yaourt, mutu emaîtrisaka o, mais oyo ayebi yo te, mosu okongo bololo, mosu okobete nzungu na mutu. Donc eza ke faut yeba mutu nde tozalaka na. En tout cas, bon, biso mpe tozala biso baméchant méchant te. Biso oza kaka mpona bonne marche ya orchestre. Donc mission, ntango oyo obandi obebisa orchestre wana, eza totio na nzela oyo mpe balongwaka, obandi koignore. Nga naza l'arme, so osimbi voiture te, mokolo na nga oloba na kati voiture lela, donc se déclencher yango moko. Mais du fait que tu es privé, ça t'arrive aussi ya kozala na problème na bamusicien mosusu ya groupe? En tout cas, rien. Déjà nga déjà na ndenge mabe te, bamusicien na bamonaka na oka ke nde tofandi boye, tozokoze pena betabeta mama, rien. Tosala na bango yango te. Donc baza bato na respecta bango makasi, parce que baza bamusicien, baosala epa na biso na orchestre ya Werrason. Donc ntango baosala epa na biso na orchestre ya Werrason, faut torespecte bango, mpo bazopesa énergie na bango, bazocontribue mpe na mosala, bazosala ke Wenge Musica Maison Mère ezala toujours makasi, ezala liboso. Respect, à part respect wana, nde mokili yaka respect eza réciproque. Tosukaka wana, me na ndenge te ke mosu mpo bango baza wana, mosu nga Sanka na kose permettre na yo ebowalo te, yo te, non. Wana baomonanga te. Ntango mpe mosu barépétition mosu mpe nayaka te, mosu Wera tindi nga soin de visage na mosu na Suisse, mosu point noir mo ebima nga, fo balongola ngango. Mosu nakie mpo nde na boye naa na de mbwa na nga bautaki Hollande. Donc de temps en temps amonaki na omona vétérinaire, nazwi bambwa na nga, toke mosu Hollande, tozongi. Donc les domestiques riche, naye moto kofanda boye, madame na nga na palais, toke États-Unis. Ozomona ke lelo basi bakoma kosepela na nga, babi te Sankara aza crédible, azomema basi te kokasa ngulu, amemi osona bata, amemi okikwiti, mais omoi Sankara, madame na nga mba mwa miso États-Unis combien de fois. Lelo na ndenge mabe te, so bandi olanda histoire, Sankara amemi bato combien na poto na nga makasi. Babi te, loba loba no nde olobaka, mo respectaka biso basi, mpo basi faut respecter bango. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup pour cette réponse. J'espère que bandeko nyonso bakotala biso bazo comprendre. Et puis oza tellement explicite. Et puis je sens que c'est quelqu'un qui, bon, ndenge oapparaîtra na TV, eza moto aza awa te. Et puis quand tu cites le nom d'héritier, je sens qu'il y a rien. Et pourtant la ville de Kinshasa, la ville du Congo et le monde entier euti kozala bougie kala mpenza te awa, surtout na batito, tomona bainternet, na télévision, ke Sankara de Kunta mikolo aza na machette na maboko, azolanda moto akata. Ils se sont retrouvés dans une boîte. Bon, on n'a pas voulu faire ndenge outi oloba, tosala mosala moko, eza mosala investigation. Tolingai tokutana, tosola na yo à tête reposée, nde ozoloba na sepeli fort. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Est-ce vrai qu'aux la machette? Est-ce vrai basopelaki au champagne to vieux? Est-ce vrai qu'il y a eu, c'est pas, débordement dans une boîte de la ville de Kinshasa où il crée des problèmes autour? Déjà boîte de nuit, eloko nini ocréé kuna? Boîte de nuit, impact ya makasi, loba mosusu moto asali playback ou bien mosusu nde ezalaka mpe mosusu orchestre mosusu kala tobeta na baatmosphère mosusu, orchestre ebeti na atmosphère. En tout cas, événement yaka na boîte te, impact mpe yanao na boîte te. Il s'est rien passé, eza nango eloko pas grave wana te. Mais sauf kaka ke lelo na minute oyo, nazo éviter kolobela bamort né. Donc bamort né, cela veut dire moto eza ke abotami, asali disque, mbamo disque esimbi ta, kufi. Donc ce sont des morts nés. Donc ntango moto aza mort né, nga Sankara towana bata wana te. Towana événement ya makasi oyo eza soliste auti Côte d'Ivoire. Lelo na minute oyo, ndenge toomona kala, papa Lwambo Makiadi, omoni amina Samangwana auti Angola, omoni Yulu Mabiala auti Brazzaville. Mais lelo na minute oyo, Tomoni mpenza ke biso tobanda Werrason, Koyimbiko auti Braza, Mondongo auti Braza, Merle Buta auti Braza. Tozwa kutu nani oyo, nani, Kilebo azalaka américain à l'époque na ye te. So oyebi histoire, oza journaliste. Après, lelo na minute oyo tozwi soliste auti Côte d'Ivoire. Yebisanga, orchestre lelo, moto alongo na pays moko boye mpo aya koluka mosala na pays moko boye, eza na bato mosusu bana ba succès ya ngiringiri, bumbu, bandal, mais eza na moto mosusu na succès ya Afrique, succès ya monde, lokola baWerrason, lokola La Forêt. Bato bauta libanda, ye aluka mosala. Après, jamais tokobanda comparer mosu nzinzi na éléphant, tokocompare ngungi te na lion. Après, eza bacatégorie na catégorie. Nde toza boye, soki oza na Kisasa, bandi bapesi yo baCD, yo mo oyebi bato otya, oyebi ke oyo disque nesimbi te, ebota bangungi, elongwa oyo, oyo atika miziki oyo. Donc voilà, donc toyebi ndenge oza wana, oza journaliste, oyebi soki okoti boîte, oyebi ke babeta boye, babeta motu boye, babeta motu, babeta, babeta motu boye. Et puis sikoyo na niveau ya Wera, na niveau neti ya nga Sankara, bamort ne nde tolobela yango susu te. Alors, na album nyonso euti, des albums parus ici en République démocratique du Congo, analyse na et puis une impression par rapport à l'album omoni oyo plaire yo, oyebi ki oh, en tout cas c'était génial, oyo abeti, oyo oyo? Bon, bana mwa Mbujimai baza na Mweneditu, babeti bien. Et puis orchestre mwa Mbanzangungu, Yamba Yamba Tukubetuka, babeti bien. Et puis orchestre mona Inongo mpe babeti bien, Liseke Fula babeti bien. Na Kinshasa? Wana Kisasa babeti bien. Nayebi frère moko, frère Samuel, abeti bien. Namoni mpe frère oyo nani ayemba na bala wana, namoni asali disque ne mwa bien, disque yango wana c'est bien. To bamusicien baoyo babima na Maison Mère? Oyo babima na Maison Mère? Oyoki basala, basala groupe na bango, bakoma baleader na ndenge na bango, basali mpe banzembo na bango, so oyoki yango non? Bon, en tout cas nayoki kaka danseuse na biso mo Jeanne Masamba, azalaka bête sauvage, lelo akoma mama pasteur. Ye mpe azosala baséminaire na ye, ezokende bien, badélivrance, ça va. Après, na bamusicien Maison Mère, en tout cas nayebi ke Fabrigas, ça va. En tout cas disque eza bien, nayokaki batengama baya mado. En tout cas azo évolue kitoko makasi, Fabrigas. David Lutete azolanda, en tout cas plaisir. Et puis Robino Mundibo biyo kuta surprendre biso, azwaka vocal mo na nzembo ya Gimalela, nzembo ya Werason, en tout cas. Mais lelo na minute ozomona mpena bamapeka epaulette, ça va, en tout cas ça va. Déplique Pomba, en tout cas pardon, disque na ye mpe esali succès ya kosakana te, ezosala succès. Déplique, ça va. Et puis nzembo ya Seleo, Seleo Scram, nzembo na ye wana eza kitoko makasi. Donc voilà, en tout cas bato oyo mpena bana Maison Mère baza ebele. Bon, malgré mikolo na Bill Clinton abimisi te, mais bon, nayebi ke bana Maison Mère oyo biso mpena toyoki Déplique et surtout nzembo moko azoyemba na yango ezolalisanga so pongo eza te, nazosepe. Ah, Déplique e te, sele oyo mpe, en tout cas nazalaka nzaka aza makasi na animation, mais rumba wana, sele oyo so asali disque, ça va, hein? Après non, nayoki badisque mosusu te, nayebi ke avec le temps. Okay. Alors, un petit message pour tout. Ça, c'est il y a la part de un petit message pour bato nyonso bazotala, peut-être balingai bayoka ota mosu occasion mpe ya souhaiter bango bonne année ezalaki te. Un petit message, message mo fort mpona bango. Oui, en tout cas bafan nyonso bozotala ngai, c'est ici le domestique riche. Moto aza na jeep oyo avomata yango, fo sokola huit fois. So oza mwana mwasi, sani ya mbele, autrement dit c'est cheval blanc. Ouais, c'est en tout cas, en tout cas bo excuse nga, mais so mwana mwasi aza na bapériode, moya mata eza te. Et puis so mobali aza na chômage, moya mata na jeep na nga eza te. Donc eza bacondition ezali na kati, donc rien à voir. Ozomona oyo eza 32e voiture na ngai. Omoni nga ntango nasomba voiture à l'époque, frère asombi ya bleu, nga nasombi ya rouge. Première voiture ngai na ye, asombi première voiture, nga mpe première voiture. Donc en tout cas ozomonaka lelo 32e voiture, en tout cas plaisir. Et puis bauti oyibanga 400 sac asime pa bamaçon, parce que lelo naokóma na, si je me trompe pas, 12e parcelle oyo nazolinga nasomba lisusu. En tout cas voilà, message na ngaka yango wana. Et puis Werason lelo na bamise nyonso balongwa, na bamise nyonso baza donc bamoins âgé ke Werason, ozomona ke bazovieillir avant Wera. Eloko nazo comprendre ntango wana, Ozomona, donc Werrason ti lelo azovieillir te. Et puis le seul leader Zolo Songe, ata alali atanga soi te, mais zwa leader mosusu tia na mbeto na biso fleuve Congo asoi oregrete. En tout cas Werrason, na salue banzungu ya Wera, mapapa Wera. Et puis na salue premier sous-vêtement Wera alataka tellement leka pembe, okotya na tia masuba diarrhée 2 semaines olie mpe nalipa kovo va 10. En tout cas aza le seul leader oyo tozobunda. En tout cas bato tout monde te événement eza soliste ye 7 jours de la semaine, boloba kutu te parce que boyoka bino moko. Mais abeti te, akobeta, bokobeti to nini? Parce que Takobeta. Akuti déjà 7 jours de la semaine. Te, en tout cas fabeta, fabeta. Et puis omoi lelo apartage bolingo, à l'époque oyo toyebaka basi basi baobeta bainstrument, makambo ezalaka susu te. Comprend, toyebi na bato mosusu bacouple buloba mosusu bayembaka mwasi na mobali, mais soliste ya mwasi. Valérie, j'ai comme l'impression, Sankara Dekunta, ouais, quand même, on dirait ma relation est moins bien. Na baartiste mosusu, artiste en fait, baartiste baza en dehors ya maison mère oyo obetaka bien na bango sans problème, soki okutani mpo okendaka ata mosuku otala, ata mosuku ya otala. Matou Samuel, ah oui, Matou Samuel, toyokanaka nde bien. Et puis bato baza ebele oyo toyokanaka bien, en tout cas makasi. René ya mabele lise, toyokanaka ne bien. Dudu Kibinda, toyokanaka ne bien. Vi na biso Jano Bombenga, toyokanaka bien. Sembili ya bele, toyokanaka bien. Base Chala Mwana, toyokanaka bien. Bato to bamasa nanga bafali po pami da France, toyokanaka bien. Omankelaka yango to? Si, wana ami d'enfance, esaka plaisir wana famille moko boye, jo mwa nginda ndenge bandoloba partout, donc eza plaisir. Donc voilà, mais en tout cas na bamusicien nyonso problème eza te. Bamusicien to ya Congo problème eza te, mais sauf que eza na bamusicien mosusu lelo na minute oyo il faut baapprendre baapprendre, parce que so omoni bato ebele badisque mpena ebimi bimi mesimbi te. Ouais, c'est ce que aussi j'allais poser comme question, ma dernière question en fait. Conseil ou un petit mot na ba musicien oyo bazobima mikolo, parce que bokomi ebele ebele, vraiment ya ebele. Alors qu'est-ce que tu remarques na évolution na bango? Un petit conseil peut-être que kosala. Elo nazo remarquer bapédé bakomi nde trop na musique mpona koluka succès. Tala bango bien, omona baotambola ya kotengama, même efandeli na bango. So omoni kaka moto akomofanda boye, problème ozokopa. Donc mpona koluka succès, ozomona ebele bakomi basi, eza mpena nde bien te. Conseil nakopesa bango yango wana: mobali fo tika mobali. Ozomona ebele, ozomona mpena boye bazuwa, donc eza bien te. Bapédé bakomi trop na musique congolaise. Et puis ebele so olandi bango bien, baka na problème ya bahémorroïde na bahémorroïde, c'est pas bien. Ozomona eza bien te makasi. Loko mpena nakoloba na bango wana, eza bien te. Alors programme orchestre et puis bakalu comme d'habitude, hein. Ouais, en tout cas programme orchestre ezaka nde toza boye, tozokende États-Unis, mboka ba Serge Bakayin Biyai, banana Benga motema Dadi Bimba. En tout cas mboka ba ye moko Pichu Mbongo na États-Unis, Thierry Bompeya. En tout cas Mampata mbote, Exaucé Gladi na salue, diplôme Exaucé na salue, basapato ya Gladi. Et puis na salue lisusu bapavillon na bino nyonso na États-Unis, Belgique, France, Suisse, bandako nyonso, mapango awera, napesi yango mbote. Et puis napesi susu frère Patrice Bible na ye mbote, napesi susu kitambala ya mama na Wera mboto, Seigneur biskaratatata. Donc nazopesa bambote vraiment na Popi Sungu aza na kati ya Suisse, et puis Tony Pidi na kati ya Suisse, napesi vraiment bambote na ye moko PDG Ali Maimona so akabita beli malaria 18 plus lipeke ekangami crampe. Donc napesi vraiment bambote na Kelvis Nkoi, balobi mokonzi ya Kenya yaka boye ndenge otala kaka boye ke bakosilika miso aluki baadresse na bino, virement bancaire. Gelon Manganza na kati ya Ngola, et puis Adolphe Muteba Chilamwina, balobi tokutanaka boye 50 000 somba papier mouchoir na pika crise. Naomi Mido, napesi bambote. Maraville ya Zula, napesi mwa bambote na Benita Dior. Wana nyonso bana Ngola, ale Visor ye moko Pichu Mbongo na États-Unis déjà tolobelaki. Et puis Francis Vemba le millionnaire, moto invitanga na Monaco, Ferrari Lamborghini kota, nayebisi yo, ayebisi nga Sankara fongola coffre, coffre fort AVC. Et puis Fernando Finda le millionnaire, napesi mbote na Adolphe Muteba, balobi ye pardon. Et puis Mbutamania Mbete Boutros wana kati ya Angola, et puis Saint Valois, balobi yaka na Paris 16e, hein? Donc deux fois te so tobosani te Seya Lisette Guy Malela le prince de la ville, batosa te bango banani ye nde toyambaka bango ti omona bina moto aye poto mais avoyage sa caleçon eh. C'est très risquant, hein. Et puis Golf Kizola, napesi vraiment bambote, président na biso Chiba Chibasu, et puis Percy Tumba, prêtre afanda na Grand Hôtel, Olivier Belasi, Youssouf Mulumbu, nabosani te ya Willy Etoka, moto akaba jeep lokwa bakaba ya chaussette, lokwa mpena moto nakozwa biki no nakomela Sankara azwa jeep. Eh, ya Willy Etoka, balobi ya Majoli Etoka, napesi vraiment bambote. Et puis son éminence, eh, balobi maître Kazi, l'intelligence du Congo, donc deux fois te. Et puis merci beaucoup na ye moko Trésor Bilingi. Na saluer basani ya Wera, banzungu ya Wera, ma papa Wera. Na saluer mes enfants français, bano bayebi nzala te, bano babengana bango jamais na école. Oh Seigneur, nazalaka mayele, nabotala kisasa te, nabotala poto. Sam, Samantha, Monique, Samuel, mes enfants français. Baza trois. Baza 3. Et puis na saluer susu ma femme légitime, Aline Diadia, l'américaine. En tout cas, I love you, my baby. Tozokende so États-Unis. Tour wana ezalaki soin de visage, sikoyo baosaloka manza. Tour oyo ekeya wana ezalaka mpona tige coton, balongolo basalite na matoi. Merci. Merci beaucoup. Sankara Dekuta Wewa, parce que c'est comme ça qu'on l'appelle, hein, Sankara Dekuta Wewa, pour créer un peu comme là, bah, bele bele bele, bah, bimi na simane. Alors moi je dis merci à Aigle Royal, Michel, ça dit Michaud, Kombe Choma, merci à toi, à Yann Koy, le vrai vrai des boss, et j'ai dit encore merci à la Rachida Lamouema, qui est le cœur, alors ça dit la patronne, hein, comme je l'ai toujours dit, et à toi, Joëlla Timanteme, la princesse et la reine de Liège à la fois, à Papa Kelly, le cœur de maman Cathy, hein, papa qui est le cœur de maman Cathy, le patron de la Dom Netto.